Viva! Alors qui dit, on ne peut pas nous intimider. Que voter pour Nangaï. Et c'est l'isanga moko, na mona mo eza lokola l'isanga moko yaba malfaiteur, yaba bandi. Boyebi loko babengi kindoki nde oyo linye salema awa. Toza na problème na mboka na biso ya Shadari ya liboso ezalaki ke to na paralyser mboka. Vous comprenez? Alors ben na paralyser. Lelo ekomi beaucoup intimider bisoté, ekomi tellement différent. C'est faut comprendre que ba Shadar c'est ba Tintin. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère que vous nous suivez. Ndenge na mesala ta mondo sokoloba ki ngana bino toza na libala sukate veut dire que awa toza toujours pour nous informer bino makambo oyo ezaka toujours na kati actualité oyo etali mboka na biso. Tozali awa na chaîne na biso kitoko oyo bo mesala kolanda biso toujours na kati ya Viva Africa TV, confusion totale. Puis na avec sous-titre nango ezalaka toujours que non toloba pona ekolo. Soki biso moko tolobi pona ekolo na biso te nani mosusu akoloba pona biso mopaya azali te biso entre biso na bino toyebani makasi. Lelo nazanga moko te na kokoisa bino encore, j'ai encore mes invités oyo ba yé na mokolo lelo poto lobela toujours ke makambo oyo etali ba kongomani bango pe baza ba kongomani na bisika oyo otozakala bango libanda ya mboka tango nyonso soki mboka na biso eningani bazalaka toujours wana présent pona ba lobela po bango pe baza ko se faire partenir na partie oyo eza ya kati ya RDC. Lelo ya mbeli bino ko bandeko na biso na pembeni nanga poto yo nazana ndeko nanga Junior et benga ki Umberto ya liboso na pesi no mote mona moka. Oui, mote ndeko nanga vraiment. En tout cas donc merci beaucoup vraiment na invitation na yo pour na kolobela na moka na biso Congo. Donc voilà. Ndenge kaka bino mbotu koyoka yimoko a répondre bino ba kongomani mbote belé côté aussi toza na papa na biso on alingaka makasi papa Erlin veut dire que moto na bwania yeso kazoloba na yebiki mabele ningana kape na Congo ba kongomani bayokaka papa na biso pesa ba kongomani mbote Mbote lisusu na ba kongomani nyonso bisika bozali toza na bino toujours elongo ne tolobaka ke to aller apona kolobela mboka. Marambo to lobeza mamboka yango to pesi bino mbote vraiment bisika nyonso bozali merci. Nazasi toza toujours ko continuer malgré tout toza ne bandeli awa soki to yese ki mboka vraiment eningani to lali to lamuki ndenge to mesana toujours koloba ke Kinshasa ezanga makambo te ya minene ekweli ndeko na biso encore. Le vice-premier ministre de la Justice, Tunda Yakasende, vient d'être arrêté à sa résidence de Mbiza Delvaux. 2 heures avant, la garde lui avait été retirée. C'est ça. Veut dire que non. Ba mila si que notre message koloba kati biso la bindo tolobaka toujours kongomani ke no ba soldat ya makasi ba koma ki vraiment la résidence ya ndeko na biso veut dire que yene moto asimbi makambo estingi esimami etali makambo ya mibeko pe mibeko ya mo pe ye o ya memaka lelo pe elandaki na ndako na ye pe bakangaki mais avant que non tout continue un peu na l'élément na biso comment fait-il que bakangaki bona na l'élément oyo bongo sima tozonga na plateau na biso poto lobela elongo na ba invité na biso ba nini o esali ki bakanga ye tolanda
Non, non, non. Sur la minute, tu kolanda, combien fait que non ministre de la justice et yemoko pe mibeko oyo bango balanda kaba tsaki maboko parce que Fati aloba que lo komoko que état de droit veut dire que non le peuple est d'abord toujours veut dire que ce que sali mabe boloko yango lelo to yi encore parce que nazanga mon côté nous avons ne kona biso to mesana tango nous se kolanda papa na biso yale le to comprendre te to lali to lamuki to moni mbalmo que non ministre ya justice yimoko mutami beko bati maboko bakongo mani balanda kabiso bala kusa bayeba le pourquoi bakangaki bon mais ndenge ka ko utro loba monsieur le journaliste que toza ça dit ba régime mamozo changer o ezalaki à Joseph les régime na bango nde bamemelaki yango soit disant que bazalaki vraiment na démocratie ou démocratie ezalaki te ezalaki kaka démocratie c'est-à-dire dictature na kati ya démocratie mais oyo Félix aye ekomi état de droit c'est-à-dire na état de droit eboni mutu te même le président de la république soko okei libanda ya mibeko yebaki mibeko ekozongisa yo alors ndeko na biso oyo vice premier ministre ministre de la justice ye azali mutu moko obiso nosto yebi azalaka na famille ya FCC wana ndenga na benga yango po na mona yango ezala kitoko te po na ngai ezali lisanga moko na mona yango ezala lokola lisanga moko ya ba malfaiteur ya ba bandi sadi batu mo baza wana kaka pona ko comploter pona république baza batu moko to mona likamwa malamu o basala pona peuple ezala raté. Qu'est-ce qui est arrivé? Le monsieur en question, Oyo, vice-premier ministre, ministre de la Justice, Papa Wana, Nalingoma na bango ya FCC, po bango nde bavanda wana, bakanzaka ndeni to manipuler bateau. Do bakanzaka kutu te, qu'est-ce qu'on peut faire pour na peuple Oyo? Bazala na ngote bango posa na bango ezalaka ndeni to manipuler bango po biso to gagner. Alors il y a un problème au Israël dans l'Assemblée. Et ça problème il y a loi oyo obeminako aiba kolekisa na Assemblée wana. Alors loi wana ezalaki loi moko oyo bango basalaki makasi eleka pona nini po yeba ko protéger bango. Po yeba ko protéger bango. Alors bakangaki to ba interpeller ki pona problème ya loi ya obeminako. Loi obeminako esalaki makelele makasi. Oyo population ba sepelaki na ngote yango esalaki population ba telemaki bakinati na palais du peuple tabaki na palais du peuple basali makelele bango balingi loi wana te alors comme balingaki loi wana te ba député bazalaki interpellé pour un problème yango comme bazalaki interpellé pour un problème yango ne memai makelele sikoyo ministre de justice problème nezani ndeka na lobaki ezali sanga na bango bango déjà bavandaki nango basololaki nango alors likambo wana po ekende na assemblée po eleka ti na commission ya PAJ fona no gouvernement atala yango gouvernement soki atali yango amoni yango ke no ok nde akozongisa ngo na assemblée mais eloko nini esalemi ye ndeko oyo ministre ya justice ntango ye azwi yango comme eza likambo na bango asololi oui bien sûr asololi na premier ministre le premier ministre alobi nga na kokota na makambo wana te na kokota na makambo wana te mpo makambo wana eza sale alo ye mo aportaki garant akota na makambo wana asali mukanda oyo asalaki ono ya baministre nyonso oyo baza na gouvernement batinda ngo na assemblée nde omonaki lo wana ya koleka
yango salaki naza kende que tolobaka ntango nyonso non baquestion eza ya biso baréponse eza ya bango toti kolanda kona mokuse mpone enfin ke nasala résumé likolo na yango soki premier ministre na biso ou vice premier ministre na biso ya ministre ya ministère ya justice soki bakangaki batiaki maboko ezalaki parce que ye atie linzaka esika oyo ye akokaki kotia linzaka te ifale nde ezala position ke moto akoki kopesa décision finale ezala garant de la nation monsieur Félix Tshisekedi. Mais tout ce qui peut en atteindre, c'est ce qu'on doit répondre à Bisso Junior, à répondre à Bisso pour l'année de Bakangaki, ministre de Bisso. Ah, frère Nangale, au monde, Congo, on a vu Bisso tout la base de mité mamabe. Vu mon maman, elle est belle, t'as vu, on attend ça, ça carry baba sur mon chien, deux fois. Mais, attends ça au minaku, oh, la salle si erreur, oh, y'a au salade. Mais vieux, pour nous rendre moko Kabila on s'est palpité entre temps yoza mwana ya mboka ya makila siko ba ngoso ni c'est la biso ba biloko wana ba alayi nango na Kabila na tama fachi papa eboleka te na lelo su congolais misuga ekozwa te ya monike ba interpeller ba bengisaki ye na erreur asali ezala raté et on photo sur l'amo to biso ko ba congolais o toza misika oli ba passe tozo mona ba passe parce que ba ndeko na biso toza muke na étranger ba ndeko na biso batikala kuna baza trop bazo souffrir entre ta vie wana oza na famille mobimba na kati ya libota non aida bango tuté mais ozo limere mombo ba oselso entre ta bato ba oselso derrière wana yo l'équipe ba mon intelligence à dégâts. Mon ami, ah mais oui, il faut battre donc voilà. Oti kolanda, comment fait-il qu'il ne connaît pas Junior, oti ko répondre, babé ça n'est pas si makasi. Combien fait-il que notre gouvernement na biso ya RDC baza motema mabe okozota idete, comment fait-il que boza ko faire souffrir le peuple la bino bande ko na bino boye ça la vraiment pas si mingi. Maman nanga Micheline Feza na kati ya Chicago, awa nde biso tolandaka toujours peut-être ba ki to koloba toujours vérité parce que to liembongo ya mututi. Je n'ai encore premier na biso ko nza ko la papa na biso Erlin, dire que papa toujours comprendre Marambo te. Dire que premièrement dans liboso la félicité son excellence Félix Tshisekedi parce que état de droit est équipé mon douté. Balobi lobby et là qui de on a vu son Vital Kamerhe babi ezu tchakunde ko sekate. Le to moni que ezu une dans la pièce Célestin Tunda. Na ko lande pe mon qui ba réponse na bino c'est comme si que non vous êtes directement pour viser FCC. Est-ce que selon bino loi on a obemina ko yaki nango yende mundo yaki nango mais comment fait-il que non loi oye aye nango mais ba ba tie maboko et pas ministre na biso Célestin Tunda quelque part on a et ça biso moi confusion totale na kaso parce que mutu musu ndai na loi na ye mais ba kanyi mutu mususu par là on a un peu comprendre yo na moni que non bon les amakasi ba répondre sur les sikana afin que ba comme moi ba la na pas comprendre l'idéologie. Bon mais ndeko bana ki mutasala kilo wana eza mobe eza obeminaku na omususu wana okomone pena na iba on te passe baza des députés pena ya FCC wana bango ya solo bango batu basala kilo wana mais ce que wana ezala ki c'est-à-dire mutalanga ko bénéficier nango ezali ministre ya justice ozolanda parce que lo wana normalement tango obemina kwazalaki président ya assemblée la wana elingaki oleka mais obemina kaka moko wana ye mutaboya yango ye moko mutaboya wana lobaki biso ba magistrat ministre de justice a diriger biso te biso ya biso fo ezaka kuna pas président de la république mais ce que les lota ba monde ba ebaki te que non un jour ba mwana ko changer na kanti na lobelaki yango na mission auto uta ko sala wana so bandeko ba ko zongela ba Holanda yango. Donc, on va l'autre coututé. Mais mambo échanger. Tant mambo échanger, c'est quoi? Viva makambo basala ya mabe contre le peuple. Donc, bango monde basana ba komi kobanga mambo soto tika moka boye to Holanda Vita Kamerhe. Alors, photo za maele na yango. Yango moni type wana bino loi wana ngakoleka na 2013. Ah, c'est que loi wana za bien pour protéger biso. Ya on va l'année là moi lisusu na 2020 oyo pona nini bazongisa yango pour protéger bango
na bamakambo na bango o bango basalaki ozolanda donc ezali ndenge wana monsieur les journalistes bakongomani naza seke na bandako na bino boza toujours ko continuer kolanda comment fait que non loi oyo obeminako aye nango epesi vraiment confusion totale na kati ya RDC mobima pe pesi pasi pa bakongomani nyonso donc na biso junior pona yango kaka toujours continuer toujours pona ko kolobani pa makambo ndeti makambo ya loi ya obeminako papa ekosimba ndenge nini soki bapaster lokola bapaster Masaki manzambi bazobondela mpona Congo bapaster Matoma bazobondela mpona Congo so yo obeminako oyo otisa loi oyo pia loi moko boye na Congo oyo Congo la ondimanga ndenge nini parce que lelo bapaster oyo baza libanda bazolala te mpona Congo so oyebisa ngai ekosimba nini entre-temps congolais azoveille air tout mutu oyo obeminako oyo voter loi moko boye etikala bongo nakilelo c'est possible frère ndenge kana mbesala koyebisa bino ke no bakongomani batondi na kanda makasi komona ke mboka na bango eza ko avancer te comme feti ke no bapoliticien bakomi ko voter ba loi toujours na intérêt na bango ezosala passivement makasi na si na bandako na bino botomboki pe parce que bino pe boza bakongomani biso no tout Congo eza mboka na biso batikela biso epa ya bakoko poto compter toujours encore ba dossier na biso tomoni encore ke no bandeko na biso ya cash basangani pe na bataille de pese basali vraiment oyo babengita musuneti marche pacifique ba député nyoso basangani balandi un peu en plus de cela que non ba rejeter ou ezali loi yango parce que ba moni yango c'est importance mon côté tout là dans l'élément oyo ba député na biso ndenge ba telemelaki yango pe balingi yango te to landa oyebi eloko babengi kindoki nde oyo elingi esalema awa toza na problème na mboka na biso ya oyo tozomona impunité ezalaki kosalema même soki bakangi mutu bazokende na ye na prison koyoka kaka coup de fil rais anasema arudi bazongi na mutu lelo pendant que la justice essaie de se relever touti koperdre kutu magistrat moko olie baproposer même ke bafutaka bamagistrat mbongo ya malonga batia bango na condition ya ke bazala vraiment indépendant biso toye awa na makambo yake o c'est-à-dire edépendre soki ndenge nini toyebisi bango boyi biso toza bareprésentant ndenge tobimi awa. Le député que vous voyez dehors ici, ezaba oba lobby, tozaba représentant, tozaba tindami ya population. Jamais tokoti ko siéger pendant que oyo atinda kibiso a lobby bo siéger. Donc, tozo monate loi wana eyembangu mango sala nini. Ndenge toza batu ba kotisa ba proposition de loi depuis année passée. Ele kakate. Oyo eyembangu mango sali même pas 10 jours. Mbangu eleki na bureau d'études et le mon côté gouvernement ba lobby makambute. Soki olobi na bango bozo kende ko benga ba wewa. Donc ba magistrat baza ba wewa. Batutu oyo bazolo baza wewa et puis balingi ba réduire débat ya makambo ya justice na ba tribu biso pe toko senga bato ya ekolo na biso tozana makambo ya bikolo wana te. Nous estimons que toza ba représentant ya population mutu moko abima alobake yende azo représenter province boye yende batindie ki akende ko voter loi oyo ko protéger ka ba politicien o bazomona ke un jour bakolanda bango système ya kanga muyibi opération tozolo ba ya kanga muyibi. Donc c'est comme ça que nous nous sommes dit. To soulever mention, to lobi na bango ke biso to lingi ko débattre na makambo te. To vandi sango, to zonga na plénière. To loba ke bawo batinda ke to biso ke to représenter bango. Baboyi makambo. Bango balobi te, bango baza majorité. Majorité a to za combien? 500 wana baloba ke za ya lokuta, ezana ba député obayaka te. Depuis banda bazoaka ba mbongo balobela ka pe bango te. Awa to za mukie boyi. Ebele ne bazali banda nalobaki mukolo moko akole mbangu ko banda biro nyonso administration assemblée bokei bokokuta ngo vide bato basi bakimikimi kaka ba urgence nini na makambo alwa oyo yango tolobi mo biso tobimi lokola bazoloba bazo manifester baza batu te baza ba wewa te tokokota jamais na messe noire. On ne peut pas entrer dans un complot oyo batinda kibiso bapekisi biso nde tolobi na bango. Il n'y a pas question d'appartenance politique. Aweza départ ya kabunde te o bazaki ko luka soki ndenge eza loi mobeko ekotikala. La loi est impersonnelle et générale. Tiko mobeko o ezoya et puis la loi eza ndenge batu bazoloba loba wana te. Loi eutaka na besoin ya population. Population ni lobby ke tozana besoin bo ça vient répondre à quelle question? Pas répondre biso na mutuna wana te. Ça ne vient répondre qu'à une question d'un groupe d'individus. C'est quoi cette histoire là? Oh tokotala na katikati. Zoka biso kana mouvement ndengwana. Biso toboyi kotala na katikati.
batala bango moko biso tozongi ndako. Naza sire que na banda kuna bino toujours bouti toujours kolanda comme fait que ba député na biso ba tombo ki ba député à cash et puis ba sepela ki na yango te ba moleki que non eza loi moko c'est comme si que ils ont protégé kaka équipe moko quelque part. Alors bien que toujours que non journaliste ça toujours au milieu du village. Il dit que moi, quand tu as un ma casse, c'est ainsi que tu as invité na biso, papa na biso Alain. Du monde ndenge comment fait que non ba ngo ba ta cash, ba député soit cash, puis en plus de cela, il y a batterie des pes ba sangani ba télémeli décision ngo ba lui que non et aussi mbaté pour na yo au moins non comment. Non mais ça va député te, eza tout congolais. Ba tu ba télémeli na mambwana, ba bete mo solo musika kuna na swede ba télémeli na ngo. Vous comprenez? Ba Edo da Silva, ba ngo tout ba télémeli na mambwana. Donc, les gens qui ont des députés et comme les Cambo, il y a peuple congolais, parce que sont totalement tout le monde, magistrat, bango moko pe batelemi na mambo. Osomona. Ce problème c'est quoi? Le problème est araboye. Tant yo sali loi na yo, que loi non, projet loi na nga yango fona sala boye. Normalement loi ba sala yango, ozota na peuple wana zo marcher ndenge ni nezo zanga na peuple. Ni ne singelo baksa na peuple, ni ne singelo longola na peuple. Nde ya monde basali la loi. Mais bande ko oya biso FCC ba osala la loi pour protéger bango kaka. Alors suppose na commission ya péage. Tango likambango eye. Bango bavandi batali yango. Eza lwa bande ko leze, bango nyoso baza ba police ba to belé. Bazu batali yango. Babi non. Loi oyo eza pour na bénéfice ya peuple té. Mboka nde na lobaki na émission lekaki engunduka de longwaki na place ezokende yo kotelemisa engunduka telema te zele tolanda ye na re wana kino kotelemela siko bango baosalela onini baka na posa ba telemisa engunduka ekosimba te yango ozomona bamambo wana ndenge eza wana bandeko na biso badepute babimi malgré baza na bango mpo bango nde baza bamajorité bato ya FCC bango baza na bango minorité me babi tokokota na makambo wana te na bamesa wana te wana etali bino peuple moko se prendre en charge na mamuna bino. Donc tu kolanda comme si que papa na biso a répété toujours maloba oyo ya biso leader Tshisekedi aloba ka papa na biso alobi que non le peuple doit se prendre toujours en charge et même. C'est pour cela que on dit que non pas député na biso pe ba dima qui va déclarer qui va sepela qui vraiment dans les kanisi yango te parce que pe ça qui vraiment pas si pas tout manoka veut dire que la main d'or 6 ans d'or veut dire que yo so ko kati mutu so ki bima kito ko makasi. Tala marambo ndenge zo pe ça passe. Ndiko na biso junior toujours la même question. Yo moni comment fait que ndenge ba ndona biso ba bimi ya cash ba telemi pe makambo selo yo ko loba nini frère na ngai na vani na ndaku na otala ndenge makambo siko mona 4 ans azotuna yo ezaki deka ko sarana te so expliquer mwana dogi atiti de baby tala pasi oyo biso tozomona na même na bandaku na biso pourquoi comme on a ça bon pourquoi pas bande on a biso ba député ba au marché bango ko de peuple congolais donc ça dit soki ça pour te député parce que soki ezali kaka ba député wana loi wana lelo to solo là il moza to solo la monter lelo donc peuple congolais a se manifester et ça fait que UDPS INC non peuple congolais a se manifester donc ya lobi et bébé ba ozolanda lelo ba vie wana bazoleka na ba TV lokola ba be minaku ba vie wana ba Jamaïca sambozolela talanda kuna na basali yango kasi kala to yeba biso peuple congolais bimi ezala kaka ba mo compter des morts combien de morts ba kufi vous comprenez combien de bateaux bazala ba boloko so ba comprendre que lelo fallait peuple aller la main bango so ba mo lela nda kuna ba panzi o ya le batala ne bo sanda kuna dondi matro noko matro wana ezoleka na kati ya parlement na tomboka mabe kokota confusion totale pour makambo ezosala pasi toujours na kati ya continuité na biso na makambo etali justice ya mboka na biso parce que balobi que non la justice élève une nation lelo tomoni état des droits ekoti pe poto continuer toujours na kati ya makambo ya état des droits veut dire que tomona kinde kona biso ami da chati mwasi ya biarcap na biso est de cap so ndenge na koloba que non Vital Kamerhe yebe ba convoquer qui est
toujours na kati yare na kati makambo ndenge to mesala toujours koloba ke no ba notifika ki na kati ya akende ko répondre eta mususu na makambo ezala no flou na miso ya bakongomani babengisa ki na mokolo ya lobi akenda kite atinda ki ozala kita musu bavoka na ye et pesa ki vraiment participer mawa puis en plus de cela bazongisa ki le susu kino azonga le jeudi pour kino a répondre liboso toujours ya bazuzi yango na makambo ngona ko commenter nga moko te papa na biso pe na sira makambo ya boloba na mambo itali ndeko na biso ya mwasi Amida Shati papa ko koloba ni pour makambo to moni kino c'est comme si kino bazobanga na Amida zobanga na makambo ngote babengisi na justice mais abonye ko kende c'est le côté no boloba ni bon mais au moni ba makambo yo epesa kanda nde nini ngai soko conseiller Amida wana na ko conseiller azwa attitude au mobile na zaki na amote azwa attitude ya komikitisa parce que Congo eza bisoutenir ba omba kanisaki o Congo ba vita kamere Congo ba zaria zuberwa Congo ya ba tutu wana bino boyebi ba anti-valeur wana mabenga bango oso comprendre deux ans conseil na opesa akende akutana na bango asolola na bango amikitisa parce que omoni mukolo wana tamba za koleka komba témoin juge ayebiseki bango bola patseleka ke bolo bakaka solo bamo balabi nteleka babi keno juge tolobaka solo na oyo esengeli toloba mais or bamakambo bango balobaki wana o makambo Amida alobaki ezali penda solo te or ba investigation et continue toujours parce que Amida ye moko asitaki kombo mama moboy o ya sala na ye wana mama wana azaki na vie de recherche aye komi bimisa ye moko tomonaki na ndeko Francis Kalombo waza lokola avocat na ye mama na lobi nini non nga sala nanga bafuta nga $500 par mois ma mwana osoma bandako wana nga na yebi na nga ngote nga na soma na nga ndako te awa ya lobi ya soma ile ndako te voilà ce qu'on prouve bisike ezali yango ba interpeller mama wana siko mama yebi vraiment que oya makambo mais loko kaka ndezo sala bango passe okobima wapi monsieur les journalistes na ba confinement total et makambo netika ekoli tango malamu bien comment dans la minute Amida aobela pulu moko do kosala te po azo bate siko kosala ndenge ni et puis akanisa te ke non so lelo ba tchena boloko ki akoza bisika mona vita kamere non iya kosala boloko ne bisika mususu kamere pe azo sala oya ye bisika mususu mende collaborer na justice Amida kende solola na bango kokima te solola na bango soko collaborer na justice pas kozala clément envers yo mais soko collaborer na bango te no bandi boye et ça passe yo babengi sozo tinda ba avocat ça c'est quoi l'important c'est quoi ko négatif c'est quoi vraiment ezali mawami to komi déjà akati toujours ndenge tolobaka ke mboka na biso komi la justice moko elengi na kitoko ozopona lisusu te onga ministre onga mwasi ananyo onga mwasi ananyo yo ukamata veut dire ke boloko ndenge Félix Tshisekedi yimoka lobaki ekozwa biso na bopete nyonso ndoko biso je n'ai toujours la même question tout le monde que non madame Amida Shati veut dire que yaza ko rejeter ba notification aboni vraiment ko kende to éviter selon yo ko mona maman ndeni omoni bon selon moi vraiment en tout cas pour la maman ya mère parce que on a mère à les enfants na biso parce que biso doit wenge on a la mère à les enfants so on a soli maman ya mère même massa na ngai double ou même junior double parent brésilien même Micho ba olela on comprend teleza maman mboka conseil non peut sa mère akende biso wenge tout ça la ratoloba dash mo tout ça la fête na mama mototé mais akende nengi ba tindilier deuxième convocation akende banga nete conseil na opesa mwana akende ba kosola na ba juge ya mboka soka za na faute bo za mama mboka parce que vient na biso de VK ato beta pena vungule donc ils ont la route tu sais de malgré sa mère na biso mais eza mama mboka donc choisati
Donc voilà. Boti kolanda comme fait que ndeko na biso to koloba keno eza makambo mboka pour la minute ezo qui peut soutenir que maman ya bana na biso parce que ce ko yibi mbonga l'état veut dire que bazuzi bakotia maboko okende bulu autant aussi e kafela et ko sala passe ils ont fait encore conseil na ba ono so batikali na kati ya gouvernement veut dire que botambola na sembo nyonso po e sala keno etombola encore école so ba pesio makambo moko gérer yeba ndenge ya ko gérer mo no kite Rolanda Veka. Ndeko na Jafar Lusadisu na yebiki bisiko zali yo posana toujours pour na kolanda émission na biso kitoko Viva Africa TV confusion totale veut dire que s'abonner toujours wana na chaîne na biso awa ndesika yo kozwa o eza ba information ya sire mais information que non étant que yo longwa déjà na mboka kala awa toujours le belaka que loko moko to lo ba pona ekolo ngana yo so to lobité mutakoloba biso azalité makambo neto mesana koloba keno Kinshasa makambo tozana makambo te na mboka na biso tomoni toujours ba même nom ezongi ya monsieur Azarias Ruberwa a été nommé comme ambassadeur du Congo na compte ya ONI. Dire que makambo yo ezo sala passer c'est qui va ponir comme ambassadeur du Congo na partie ya ONI veut dire que toujours comprendre de comment fait-il que non toujours ba même tête ba même nom ezo zonga toujours ba tête sala nini est-ce que na Congo eza sous na bato société ba kombe ko bima pourquoi toujours ba même nom ezo zonga toujours mais tant que makambo na ko lo bango na moko te parce que ezo sala passe mingi yanga ndeko Pelagimba la bisiko zali ba mbote belé papa na ngai histoire pédé ça passe état que Congomani combien fait-il que non pas poni encore ndeko na biso Azarias Ruberwa azongi lisusu comme ambassadeur du Congo na compte ya ONI et puis tu connais bien le Congo le bani parce que nanga mo la sili maeli bon mais et ça passe penza et ça passe parce que mon type wana ngana benga un civique pour et ça passe autour aux alawa ministre ya décentralisation ministre de décentralisation na sadi ezotala mboka neni mboka kokatana ndenge nini boye bamwe belé ezala kana balongoli wana baketinde lisusu akomi ambassadeur na ONI si ONI wana kuna le batraitaka bamamba ba pays batala mamba ba pays nyonso o baza ba membre puna bon to éviter mission ni na moi keli na ONI kuna mais toujours ekoyebana kaka ata olengu bana sama iposo mataka likolo o nyonso bazolinga basala pona Congo bazwaka échec alors monsieur oyo Azarias Ruberwa Congo ekoma lokola ya bango donc biso kutu ba Congomani totikala sima parce que batu wana bangonde baza plus confiant na ba pays wana zoka ba pays occidentaux surtout ki na ba Amérique toki na Europe do batu wana bangonde baza plus influent ne omona ba Kamere Azarias Ruberwa Tambwe Mwamba do batu wana do baza influent alors batu wana ba utiliser bango facilement mais oyo ba occidentaux ba luka pona mboka na biso ba koka ya monter mais c'est les journalistes ngana ko betelo li solo mo boye malgré tout ça pona ngote mais poka no to kundula mambo Azarias Ruberwa oyo omoni li solo oyo tamo yo ka ba guerre na est una ba guerre ba kolo ba guerre wana ba vanda na Kisasa bazala en collaboration na ba Rwandais wana pour un Congomani vraiment joyeux qui nous a la rébellion à Ondimate de ba utiliser ba marionnette wana ya Rwanda wana pour ba ya usala ba mamona ya mabe. Qu'est-ce qui est arrivé tant Félix Tshisekedi aleki na pouvoir tant comme président de la République Félix ayebi makambo ya mboka na biso ebele bakantsaka Félix azazoba mais Félix azazoba te Félix aza double brassard aza mwana poto loko ya biso aza mwana kini loko ya biso donc ayebi makambo nyonso le fait Laurent Désiré Kabila ayebisaka bango ba occidentaux kombo lingi collaborer te boyeba yango ke guerre oyo ekozonga bisika yango eutaki bato ba compénate bakanta tango Laurent lobaka yango
alobaki non ekozonga na Rwanda non ekozonga epa na bango baoccidentaux po bango nde bainstigateur ya bamakambo nyonso oyo ozolanda ngo nde ezali yango ayebisa ye bango eloko wana epuis ekozala longue et populaire po bino Congo eza mboka moko sadi ntango nzambe asali mokili esili alobi mo bankita nyonso natiki yango awa yango mona monde entier babundelaka soko faci aye raisonne bango esi bango tala fait Laurent Désiré Kabila ayebisaki bino ke soki bokokontinue kaka boye la guerre sera longue et populaire epuis ekozonga epa na bino me bino bokompenaki te soko nini ekosalema bino boye kosala eloko babi boye kosala vol moko en désordre barusse baye koyiba ba-anglais baye koyiba ba-américain baye koyiba ba-allemand baye koyiba ba-français baye koyiba ba-belge baye koyiba soko bozoyiba yiba bamatiere wana ba-chinois mpe baye koyiba ba-coréen mpe baye koyiba soko bamatiere bozoyiba wana yango bozosalela yango babombe wana ozoka babombe moko ozo un jour ekoya kobalola mokili soko Félix ayebisi bango écoute mpo lobi bamakambo wana eya te tokolabore tosala ganya botika mambo bagere wana boya bokolabore na biso oza na besoin colto ok oza na wana besoin combien de kilo oboye ok combien prix oboye toyokani bino bozwi matière bopesi biso oyo biso tozala na posa tokamani po bato bakokufa nango kapamba siko guerre ya Félix Tshisekedi yango wana papa journaliste ozoka Tshisekedi alobaka lelo l'état des droits Tshisekedi ata mwasi nyonso bakangi na mbeba akokota te akointerfere te ndenge azala akokota même mwana na ye même ndeko na ye même cousin na ye akointerfere te donc makambo oyo eza mpona type wana ozoka na Azarias Roberwa tellement que bango bato batindika Congo omoni ntango balongoli na décentralisation ake na oni alibere bakiungo bango wana bazwi bato ebele alibere mpo bango nde bato baseraka soko pepe kongala yebaka te donc ezali bongo toti kolanda ndenge tomesana toujours koloba ke non baquestion eza ya biso baréponse eza ya bango awa na kati ya Viva Africa TV confusion totale totikaka vraiment invité azwa vraiment manière nini ke ye akoki kolamba réponse na ye pe ki afeki bakongomani bacomprendre nini oyo ekoki kobima na motu ya moto bato baza libre ya kopesa selo baopinion na bango ndenge nini bakoki korépondre epa bakongomani parce que po bocomprendre nini esengi ke non pourquoi kaka bazongisi kaka motu moko veut dire que car c'est déjà biso la bino déjà toyebi ndenge papa na biso auti ko expliquer biso ko faire éclairer biso surtout ko comprendre là c'est que biso na bino to comprendre yango tezongisa ko to epa ndiko na biso Junior Mbeto ndiko nga invité pour la yo makambo ndenge auti ko nommer encore Azarias Roberwa pour na yo ko loba nini pour na makambo bon omoni ndesi kumbo na nzutanga wana Roberwa donc il sort au bendiango au comprendre kazane komorete on se comprend donc ça va vie moko boye to pesa Laurent Désiré Fotité parce que il pas ala mutoyo akotaka na nzela na bamboka na bango pona kaka nyonso wana pona Congo on se comprend pas so il vient pas yaka na été mutoro la Roberwa na éviter ce qui se passe de boza na wapi ba lelo tuzali azala bisiko aza mais tellement nzambe alingaka biso apesi biso mwana limité noko tozala na mwana limité noko mayas ma facha ministradie nzo ndo faché mbang aomone yuma mais vrai noko tani ngoke na mtala est-ce que mutsoki ezalaki noko lokola Tshisekedi te tipo na kozala wana or bazo ebate bazo tira bango mutambo kende yaso lukane batu lokola bango azo sika moko boye te mozanga na titidi wana ya bavantir tango ya na vantir beko bon lelo so to telemi boto so la bepone pour na vienne biso tuna baki diba zemo mayele bele mais vie aldo banda masolo nani bazwa yeti babaka yeti bakena emila o ya ministre de la justice
ezalate mon frère soki ça Azarias biso congolais lo bezo boma biso duku so to longo na biso duku omoni vie wana azali wana bazo poutine ne côté wana po bazwile vrai tango ya ba fatire basala ba beko kraka cop vide so mo prendre ko na banga ba biloko wana te na avec tout duku te pour na Congo na ebi avec moi na limité noko espoir des alliés donc voilà Oti kolanda ya biso Kongomani Junior Yembela Humberto alobi que non pour na yé espoir ils ont encore toujours parce que le Congo va changer il y aura toujours ce qu'on appelle la différence appelle le simité tu auras toujours l'espoir que lobby et kosimba bodo le lobo ça ne se ko ça la mokolo le les problème était lobby bobo ça na te que non état de droit et ce qui coûte les vital kamenge bongo yo mutu le zo sepela que non ba nomino yo komi mutu tel tu éviter nini oyo ezolanda na sima keba eza motambo ba ça la bino je mais bozo yebate tout ça toujours ko continuer na toujours na quatre émission na biso Viva Africa TV confusion totale awa to lobela ka toujours vérité c'est que bo sembo peut te pesa ka lumière tango nyo surtout toujours na cadre de nomination tout le monde encore de konabiso kwingu ya kumwanza ye bazongisi que ba nommer na cadre Jekamine comme PCA c'est-à-dire que makambo yo izoki vraiment mabe tout est comment na ke ba nommer depuis kala mais via banara bouloté mais de repente malamo bona ki diba malamo bu comme moi bimi que non il faut déjà fois abanda musala il dit que tu éviter pourquoi kaka balingaki ça manata oyo bakangi veka beta na ta oyo kino ba mokanga ba ministre ya justice tout tabi ba mutu ningo moleka confusion moko ta makasi ndi ba bimisa vie na biso wana ya kumwanza banda bulo ya mutu ya invité na biso ba ngonde mutu ba répondre ngapo nga na bino to comprendre nini oyo sala bi papa to mona mbala moko dernièrement ba ko nommer ligi ye fa ça la kata Jekamine mais je suis là tant ébélé ba mo lelo et bibi maman que non veut faire banda boulot il tant que yo père il m'a expliqué biso pourquoi d'attendre mais pourquoi quand attend on a auto le bango kala mingi ati Congo wana eza na batu oyo babima lokwa bango ba pomba on est na auto le bango na monsieur Azarias Rubero monsieur Azarias Rubero wana bo négliger te pour na Congo do parmi bato ba bloka que kyumu wana akosala te Azarias Rubero za na kati wana pour bango de ba patine ka ba injonction na ministre oyo ya portefeuille parce que le président de la République déjà salaki ordonnance pour la bango mais bango va bloquer pour bango ba lingage problème ezana eza d'abord problème à yuma moni ba makambo so to mambo ya yuma wazaka PCA yuma mama na muyibi ya osakana te so ba ba kiungu wana omoni type wana c'est un ancien parlementaire oya kana bazaka na ba vijiji o véritable papa donc etente so ke do mulumba moko mwanzo siko kiumu wana tala beso na ba age na bango nde bakomi baza su batuma osaba vantire te ba osaba bozobate alors bango bazalaki na kobanga pote balaki no kiumu so bandi mbala moko mubulo mais pression ya état de droit ya monde libérer bango qui sali que non ba côté négociation papa yo décentralisation tout le monde faut le voir pour y petit pas au luka ka batinde ka ambassadeur naoni voilà azare Rubero kasi mtazena makambo so mone ba kyungu ba panda ki ba nini ba tout ça c'est ce monsieur là mutu wana do yende do yebanda kala do solo do ndenga zala ki wana alo mona décentralisation wana akene na oni do ye omoni parti wana est wana neza wana bamboka ba Camero ba nini ba tout ça donc côté nde yo kaka ba gereza kuna bango fo ba carte ya mweza la république na bango ozomona mais or ba mission wana fachi da mona ki bango nde kaka o maire do auto lo ba wa kino wana saka donc bokende mais ba récupérer bango à partir de kuna donc fachi do zo longola on bokende kuna ba récupérer bino pour yemo ko fachi as un grand diplomate père na eba yo déjà aider kutango te na format qui est déjà na diplomatie donc ayi mamona ndeni nango elekela et a civil qui mais
ngomso wabo bazongisi na cercueil Kamati mukamati donc cercueil et que tu continuer toujours l'ambiance émission la biso ya bakongomani biso na bino to signer toujours contrat ya koloba kaka bosolo na makambo etali mboka na biso soki biso moko tolobi te nani mosusu akotelema pa lobela biso ndeko na biso junior dire que mère to on a si kingana to kolanda réponse ni papa na biso apesi pour la makambo o etali nomination ya papa na biso kumwanza veut dire que pour na yo au monde ni pour la makambo na regretanga ne peuple congolais alobaka bato batravaille na Kabila batravaille sur te or nzoka makambo ya Congo eza na baposha bavie wana alors na 4 états de droit fo bavie wana bazala wana po ibula bango omoni motu soko aza na makambo ayebi ke funa bakisaka ntaka Kabila olongwa me ozolingaka kolandela bamakambo mosusu pourquoi ayebi ke moto soka za na mbongo alobaka teke na komi na mbongo na lembi a multiplier la soko bavie wana tellement bazaka na idéologie oyo bazalaki na yango kala ke kote oyo so nazawa nazobenda entre temps noko gama ya sasa wana contrôler l'état de droit yango moni nga na lingaka nga na préférer ba type wana ozoloba wana basala na tango na Kabila il faut bazonga ba travailler bazaka les gens la puku so moni ka ke damas mo boyeza wana tango ba ayaki wana kangami mais mususu amonaki ninga na kangamaki mais ba tseli so mutambo wana mususu wana tellement soif eleki trop ya kodame aoya kaka azwi bate ninga na kangamaki alors les ba vie wana tellement baza na idéologie ya koyiba ah te ye azali rien funa benna muke tango benna ka muke wana tiers yango kuluna cravate toza mamona makala toza na kuluna cravate donc voilà balobi toujours que non état de droit ils ont occupé ils ont continué toujours yango nde moto ezosala rage na kati ya mboka na biso Kinshasa veut dire que biso tokolemba bino te olingi poste ezwa olingi nini ezwa mais yebake lisu likola lisu veut dire que nde là toujours mpona kotalela bino makambo yango lolenge nini ezotambola mpe ezokende parce que keba mukamata eza toujours na kati ya nsima na yo edeki ya turo oyo baje eza te tokosasa mpe baje te toujours na kati ya kocontinue ainsi que non tokomokende na biso penepene ya suka émission na biso tolingi tolobele encore toti encore kozwa encore une autre information bauti koyebisa biso ke non notre messier le ministre on ne peut pas nous intimider. On ne peut pas nous intimider. Veut dire que la justice c'est bauti kotika ye na butu ya lelo mais après avoir kotika ye bola ne peut pas déclaration de konabiso Shadari nini oya lobaki après libération ya de konabiso Célestin Touti kolanda ngana bino bakongomani kombe feti kende wana biso Shadari atondaki na kanda makasi tango yokaki keno notre ministre Célestin Tunda bakangaki yeba beka se ondaki directement na kati ya parquet kwa yeba likambo nini oyo komelaki ye voba esalaki pacifier na mawa mais pas bakongolais bakongomani biso tolobaki déjà que non ata papa lobaki que non to kofouiner dans le passé te mais c'est que to bango ya moko justice ya mboka ekobana kanga bango na ba réunion surtout atoza nani état de droit c'est yé et que justice asika makambo sika on a sauvé rien parce que ngana yo to kolanda combien fait-il que non de on Shadari a le but que cette fois-ci que non il ne sera jamais intimidé par là tout le monde va que non je ne peux pas être intimidé directement ça montre que azobanga par là on comprend de l'homme c'est comme si que FCC on est au lenga au niveau au kangela bango et puis ko to no ngala be ko lo ba soni ni papa bon mais eza penza ndengwana do ba ko molenga ba momona penza j'aime le rôle et pour changer si autorité morale na bango aloba ne ko tout parce que ti lelo ba kongomani ba eba ate dile ni nango oyo Félix Asala na Joseph Kabila ba eba amote
mais eloko oyo penda bango basala oyebi monsieur le journaliste na solo moboye déclaration moko sénateur avi asala alobaka boye Congo eloko moko kaka esali ngai mpasi na Congo awa nakoki kochanger l'homme congolais te yekuta alobaki l'homme zaïrois donc oyekuta kochanger te pourquoi abi nalukaki nazala ata na 15 personnes ya pamba bacolaborateur moko ya malamu 15 personnes ya pamba tonga tochange Congo oyo me nazwaki bango te pourquoi zoba bongo atomoni bashadari wana baoganga baolobaki tokozala jamais intimidé baza déjà intimidé d'abord kuta intimidé te baza déjà livré de Joseph wana oyo autorité morale na bango alivra bango tout sans que bango bayeba po ye penda masolo na Félix omoni moni bato wana baba meyibi bato wana ba meyibi fo bakanga ba mais ngai ye mo ba meyebelaki Joseph ango ndinga zalaki pour Joseph c'est pas un Congolais wana ya vérité mais tala siko mwana mboka ye wana 100% omona ke bato wana ba kwate ba omona ba omoke no oh non tozala jamais intimidé bakokanga bango papa journaliste po autorité morale na bango de livra bango ayebisi de Félix non Félix omoni bato wana baba miyibi mais yo protéger ngai na famille na nga moni place pour me ali na koyebisa o vérité ata mokolo moko te Félix na reine wana ke un jour a livré Joseph Kabila akosala mote ata bantu tozoloba na bango tozoloba na biso yeza ata biso tozoloba boy akosa ata yo ki se pays auto na besoin à livrer te ninge selema pour na président ya Nord Soudan wana El Bashir ozolanda El Bashir banga ba kamayi na Congo le roi président zalaki Laurent Désiré Kabila c'est pays balodi que no mutu wana ndenga na réunion kuna biso photo kangayi Laurent bi jamais bo kangayi ta so bo kangayi bo ki kangayi na mboka na ye wa ye na réunion fois sa réunion na ye amata akende so bokangene likolo na mapata bokekange kuna toningi ezali mpona mambo ya Joseph wana et puis bato nozomona bashadari eloko te papa journaliste do bakonyata do bazwa bango nde baza et puis mpe shadari wana yeba te papa lobilobi oza tourna amikoza te lobilobi oza tourna bango tuna baobemina kuwana ba 14 millions nyonso wana bapesa mbongo kesala nzela ya idiofa ozwi mbongo nyonso kiu yango baobango ozomona bamama balwa wana ozoko baosalaka nyonso balwa wana ekota mekokota pete donc eza ndemona papa je tuti kolanda comme si que non papa na biso vers là où tu peux expliquer biso toujours avec toutes tes précisions combien fait-il que non FCC déjà comment on a boué comme déjà ko banga pe ko lenga parce que état de droit et ko rater mon tout ndimona biso junior on tu comment on a ndengeni comment fait-il que non ndimona biso Shadari veut dire qu'à l'objet que non cette fois-ci bango ba vous allez intimider mais par là tout le monde a déjà que non bo bangi bani pour ne pas le bani pour là frère nangai landa langage ya Shadari ya liboso ezalaki ke to na paralyser moka vous comprenez alors il a paralysé lelo est commis beaucoup intimider bisoté comité là différent c'est faut comprendre que ba Shadari c'était ba tintin vous comprenez ba ozoye ba oyo ba osarate ba Shadari ba tout ba Shadari ba somiye baté so ba komi palpiter on dit que na regretter na otala élément moko ya Shadari na palais donc il a somona pena ki asolo baba betiso entre temps ba vie na biso ya batamayeli ba vandi wana na olelanga bia congolais tala congolais ma trop noko passe na mutima pasi na motema oyo sala ba kongomani comme petit tozomona que non un groupe venant il veut dire qu'il y a FCC et retenir toute une république na maboko na bango c'est comme si que bango ndekanga ni mutu bazana batu ya kotana ba poste et puis si pas si pe mawa mais pour que na biso ke malé mais comme na biso déjà na suka tout là na le élément oyo comme fait que tu komona que non ba libérer encore ministre de la justice tout là élément bongo sima tozonga na plateau na biso poto silisa tout là
Oti kolanda après que nos bateaux belé ministre na biso Célestin Tunda zalaki aux arrêts et na simanango ba oti kotika yazonga c'est que non qui foot naïe vraiment eza à craindre té mais dossier silité ba ko continuer toujours kolanda yango pona koyeba nini etindaki atali nzaka na place ya mokonza mboka oyo aza absenté yeni babenga kaina kombo c'est lui qui est le garant veut dire que de la nation il sera qui participer mawa n'habite papa na biso koto ni ko loba nini na ndenge ba ko libérer ministre na biso eza malamu bien mabe ou bien fallait ba garder dans le kuna. Bon mais je suis ces alara bon papa journaliste bauti na cour de cassation batona ele bazapuna batali problème na e ba examinango soki batiki bon wana vraiment na ba précision mingi te mais soki par exemple batiki c'est qu'à collaborer et puis na koyebisa yo monsieur les journalistes soko tika na batiki et ça la déjouté monsieur le ministre de la justice a démissionné. A démissionné parce que l'eau est raté. Et ça l'a raté pour y avoir un mibeko. Mais c'est les journalistes. Papa, on a sali 40 ans na qui avocat. Dans un mouton, ça a raté. Si. Professeur a obéi na quoi. Voilà. Il y a Zakari. Voilà. Professeur a Darlene Menga. Wana professeur na bango. Moi na ngai wana. Uzola. Wana professeur. Papa na umeli. Ayebi makambo ya justice. Mais ils attendent mon père comme bah autozwanga de yebo petit azana matikita donc ndenga zana yebi a collaborer dans justice ya on a le ba justice ba collaborer na yango akolo ba peke oui na sala qui on pona pression ya plateforme la biso et ce comprendre mais tellement que ezali mabe vraiment la promesse bino dans des jours ou soit tu lobby Toleni n'a pas démissionné. Petit kolanda dès que tu le vois que non mais tous les abisso ba réponse c'est à bango. Petit kolanda papa na biso erle comment fait-il qu'il répondre biso toujours na kata classicité ya makambo lo lengeni ni batiki ya sepeli wa sepelité na sibi mo petit kolanda. Tu connais une même question de qu'on a biso junior Robert. Le monde ndenge batiki ministre na biso. Oui bon en tout cas pour l'information petit cahier naza penza sir na ngo vraiment ti. Donc pour la décortiquer, ils ont bien moi passe mais vie tellement aza déjà na ba gradio ya za nango. Donc il senga ki ka ndengi vers lobby akende. Faut bien ba dégrader, à démissionner, to doyer tout dans l'état de droit. Black ezati. Tokozoye, tout ça la carte état de droit veut dire que au Kamata ils ont continué toujours après avoir que notre monde qui dit cap la biso Vital Kamer aux arrêts le loba pesa qui est déjà 20 ans naie azo consommer prison na ndenga kimi azo concentrer boloko et que ndaka bongonde ya monde mutesa ka mboka et que ndeli boso po ba obatikali na sima soki kutu nzete ya ko ya mobeso peli bongo yo nzete ya ko kauka so ne ko za lengeni ni ko sala participer mawa. Donc comme la biso vraiment ya suka émission la biso ndenge to mesala toujours koloba ke ngana bino libala veut dire que non c'est libala exacté veut dire divorce pe exacté papa na biso Darlin na liboso na pesi matondi pe ba kongomani nyoso tu ba pesi matondi ndenge tango nyoso zo répondre l'invitation na biso on a toujours kozala wana ko bakisi la biso bwanya na makambo to yeba kité bindo boza ba vie oyo déjà boyebi siki bo ume déjà na kasa makambo ngo zo pesa biso peso na liboso matondi pe ba dernier mot no pisi ba mbote ba loso balandi yo ça biso bito ngape na pesi bino matondi parce que ça va to ya ko kabolaka o ezali makambo na biso ça la malamu mingi po so la ndita boya lobaki soki bino bo mpesa na politique yemo okanga bino c'est ça politique mais toujours le belaka ndembo kana biso zo otamo na yango vraiment na pesi mbote na famille na ngai mobimba o baza kuna na Afrique ya nanga Ali waza kuna bana nanga o baza kuna Alfred waza kuna
bamosusu Isaac Bertin baza kuna napesi mpe ya na bango Darlene Nzao aza kuna na poto aza na Canada napesi mpe mama ya bana oyo ya ngai Tanya napesi mpe mbote na bana nyonso Ruti Erlinio na Nuska napesi bango mbote napesi mpe ndeko na ngai oyo nalingaka mingi Edo da Silva nabiki na miniti azolanda ngai donc napesi mpe mbote mingi napesi mpe pasteur na biso mbote ebele vraiment bisika azali napesi mpe likala moto peti nango lelaki mingi ya mwana napesi mpe lisusu mode wa manaki wana pire peti na ngai penza donc wana penda mo confia donc azalaka na vie na ye napesi mbota trop peti na ngai pesi susu kiasi bisiko zali pe napesi mbota trop na yebi ko kolanda ngo kolanda vie na yo donc ozala malamu mingi vraiment ba ona tangi na bakombo na ba ona tangi bakombo te tosala bino elongo peti na ngai Pichu Nzao oyo azala na ngai l'air nyonso napesi mpe mbote bisika azali vraiment ezalaki ya mwana ciao bye kitoko pene lengi topesi encore kotoma tondo mingi na ndeko na biso kongomani oyo abengi encore na komba junior mère topesi yo vraiment matondo elongo na bakongomani na biso na ndenge orépondaki toujours na invitation na biso otikaki bamakambo na yo toujours oya kolobela makambo etali ekolo esali biso esengo mingi yango topesi yo mpe akao maloba opesa encore baremerciement na bato oyo ayo bamisala kolanda yo esalaki. Oui, nazongisi mpe matondi mingi pai na yo surtout mon frère boyende ezala soki otelemi otiki makambo na yo ebele totelemi tozobundela mboka parce que wana mboka na biso tokotika yango te entreta kaka tozomona deja bandeko kutu adame te abimi ntongo ake koma penaki ekosimba te okomprendre soko biso bayer moko boye na uti kayu na ye boye moteke funa telema susu pourquoi pas na telema donc voilà donc tellement tokomi na suka bamota tro kaka epai ya Kishinga Didel Kite moko mère barefat na Jafet na bosani te staff na ngai ya États-Unis Canada Chaka Pire Petit ya Palais donc na bosani te Bima Villa donc Jesse na moni malamoko Tonto Joe Joël Matondo donc na moni malamoko donc Pacha Zulu 21 voilà ba staff kaka ba state donc na bosani kutu te ba noro baza tellement trop so tiki ba monter donc ils ont vraiment bien minité donc na moni malamoko chez les stars internationales les staff na biso to na ngweza rapona bisungi direction na biso ya WhatsApp donc na pesi ba massa na tout ba mota trop donc trouver nous kwanza muno shikito donc na bosanité Joséphine Rock Ousmane Peter Sanda Mulele donc wana ba staff na biso ya chez les stars na bosani besu te staff na biso ya section Ndule Tourbila toujours ka Ndule massa na trésor bakala Diana toujours le sako ndenge za kaka donc junior parent brésilien na bosani te ba massa na ngai ya pene kotoyo donc nazomona massa na ngai Pichu Nzao Black ikutu te wana porte à moi malamoko vital wana boloko te masana sala na donc masana vital donc na bosanité Michokalala donc na bosanité grâce na petit na ngai Bernice ya Palais donc voilà ba masa baza moi tout donc merci beaucoup mais na bosani kutu te père na ngamo pe na ngula alobelaka makambo ya politique to donc bol shikito sans oublier oncle Nanga Mitterrand Kosi il peut toujours bénir la zone de la marambo donc Mathéus Mathieu correct boendeza donc voilà kitoko nelengi ndenga na mesana tango no sokolo bana bino kenga na bino libala sukate veut dire que kende toujours s'abonner na kati ya chaîne na biso Viva Africa TV confusion totale awa tolobaka tango nyoso o eza bosolo to continuer toujours ko pesa lumière na makambo etali mboka na biso toloba pona ekolo pour ce que biso boko tolobite moto mosusa kolobela biso azatenga na bino libala sukate et que ce qui la tiki pe bongo veut dire que non
ngape na pesa ba bangai bato ba mesala toujours pour soutenir biso na remercier Ali Bosso yemoko Jésus-Christ de Nazareth ce qui était mais ngala bino to telemité poto solola na pesi encore mbote na yemoko Mathéus Masubu ce bozo mona que non image de la mama kitoko za pona Mathéus Masubu veut dire que il est vraiment des mutabalola marambo kitoko partout manoka veut dire que Sizodo yo wana babiso ki muwa bala lingangenga il faut les kapuna na salon partout manoka veut dire que ça misapi et que na kitoko makasi ça la rappelle elengi na pesi encore mbote na yemoko Micheline Feza na kata Chicago ici koza ba mbote belé yo ce que libanga yo kanite c'est makasi parce que c'est nous toujours Teresa maman na Chilo na Canada ici kozali ba mbote na yo be komela yo le lenge ndenge makambo kindaka Monica Ombajamba na kata Fred Silva mbote encore belé ya ngande on ne peut pas nous intimider. On ne peut pas nous intimider. bana nyonso Luanda bana nyonso Luxembourg balobi agence ezaka bimoko biso nyonso to ya Luxembourg basouffrir makasi na makambo etali tango musu ba transfert de l'argent et dire que boke na bino musika te boya epande ko na biso adajo na mboka la biso comme Luanda pe na Luxembourg azawana pona makambo etali ba transfert na bino so lingo tinda mbongo et comment na mboka lokola Luxembourg veut dire que ça vraiment kaka na moto moko oyo to pesi confiance makasi na kombo ya adajo so po lingi na Luanda belela numéro zawana tala ye wana benga ye okomona komefeti ke mbongo ekokoma pena kimia makasi